Ner parce que a créé bato ebele na temps na ye abima bato ebele ba créé bato kale basala te. Bonjour Marie Teresa. Bonjour bébé. Boni yo. Eh, moi moke kaka naza na kanda Elise. Naza na kanda Elise makasi ezalaka te. Ezalaka te omoi makambo bato mosusu bafanda na bango nye balobaka te tobimaka bazoba. Ya ko Elise jamais akoza mpe produit ya Caleb. Parce que Caleb aza na bato oyo ye abimisa abimisa acréa bato na ye touta dans le néant. Neti nga bo nasala nga théâtre nulle part. Nayebi ko se tenir devant les caméras mpo na Caleb. Nayebi nyonso mpo na président Caleb. Donc jamais nayebi te so moto nga komi yango olala ye no nzala oza na mposa mbongo sikoyo Caleb nabimisa yango fa pesa yo ou bien fo ya commerce na yo Caleb fa bimisa pesa yo. Non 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 non, biso tu toyaka so na d'accord te na cachet balingi bapesa ngai na otika na otourne na nga te. À vrai dire, so na d'accord te na cachet wana obengi ngai nga mona yebisa na bi eza na osala te parce que cachet ozopesa nga toyokana te. Ebanda wapi na baproducteur nini ya filme nini na Kisasa, mutu nini asa benga wana filme Elise afuti yo neti Elise nani asa benga wapi na filme apesi yo $200 nani 3 millions. Abi bo utiliser photo na ye. Ah Elise oza extra te, oza extra te, batiza bafoto ya bato ya minene oyo toyebi bambongo wana na Congo nani afutu yango. Esika ozoluka nini na nzoto ya président Caleb? Ata yo mo mama, tozala baréaliste. Nga na tuna, si je me trompe pas, na matanga ya président nani Mundweri, tozala na président Mundweri na bi Elise makambo yo ozosala eyana bakoseli ngai ondimi mpenza nga nakosa biloko wana, nakosa eloko wana te. Eyana nga belise Elise zonga na nsima Elise na nzonzinga Elise ayebani te. Elise mpenza Caleb mukutu akoki mpe kobenga na nzonzingi mpo obimi lelo na niveau mpe ya nzonzingi mpe lelo komosala nzonzingi ye moto azongisi yo. Pourquoi mpo kozala reconnaissante na vie? Pourquoi pas yaya? Vie ya compliqué, totika kosala bisalasala. Ngai alobaka te, mais tellement otouche papa na ngai, c'est mon père, moto acréé nga, Nzambe acréé nga. Mais moto acréé nga na monde ya média, bato bayeba nga lelo boye na tema eza Caleb. Mama oyo koluka soki Caleb abimisa banani? Hein? Tozala baréaliste, tozala mpe bato longwa na osoni. Tala biso mpenza na face na bilongi otuna so président Caleb abimisa banani. Elise totie mpenza bato bazojoue mpenza batemi mpenza bazojoue mpenza boye. Elise aza mutu kozonga mutu longwa mbisi zonga mutu. Mais bakati deya procès faux président pesa 200 000. Scott recours ezali donc motu mpe akobenga mpe bamibali na ye, akobenga mpe bato na ye basambeli ye mpe babimisi mpe mbongo wana mpona nsima kokaboli. Na abosani ke justice ya Congo ezalaka normal te, ezalaka honnête te. Na abosani yango eza ta ya Congo te. Ngai eloko ekamwisanga na kobunda na mutu, mutu wana aza fautif, ye moto abandaki nga, mais lokwa ya sauté première ake kofunda, bapesaka ka raison na Congo. Eloko nde na kamwa nde na Congo yango wana. Est ce que liste ntango ayaki kotourne na président Caleb, cachet oyo oyo asololaki na ye na président Caleb esimbai te, ezalaki yango te? Non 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 non, Elise en tout cas obeti. Babenga ye nde babengaka baartiste nyonso. Mais pourquoi bobengaki? Parce que bomoni aza spécial, bino boza bastar bongo te. Non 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 non, spécial te. Omoni na vie nde tozalaka boye. Asepela kuta azwa na bato minene, azwa na baixi na film yango, azwa na ba donc bastar oyo bazalaki na kati ya film wana. Asepela fort po ezongisa ye malgré film yango mpe ebeta nango te na wana mabe ebeta te film na yo. Nga mo bapesa nga mpenza ya fille du serpent wana nga Theresia. Ah, biso oza barole moko erata te, nde toya boza na barole erata te. Nga na joa na nyoka kala président kaye bayebi baleki na nga bajunior bayebi nga président bilo mosusu opesaka bato mosusu baa na bango baa nango na nkele. Nga na ojoue na nyoka banguma mibale na simbango awa na bamama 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 ngwanzu, bamama ngwanzu na ojoue na de nyoka, bamami na shati kuna, bamami moke kuna. Président atemi mosika tuinga ana ozalaka ndoki akokoma mutu. Sikoyo ntango yo osala biloko ndenge Elise na bani théâtre te. Nayebi kutu Elise te wana mpena, franchement nayebi Elise te. Nayebi po heure wana na Elise abandi te, po parce que Elise aza produit ya Marie Hélène, aza produit Marie Hélène. Heure wana Marie Hélène aza nanu na nini na évangéliste. Ah ouais. Mais sikoyo Thérésia, qu'est-ce qui vous fait bomona mambo bongo ezoleka? C'est-à-dire bino mo bastar ebele toyebi Caleb abimisa, mais Caleb aokeluka bato mosusu libanda, donc on dirait amona incompétence na bino. Ezalaki motema malamu. Mama Thérésia, na répondre papa na biso, ezalaki motema malamu, kimotema malamu ya président Caleb. Bonjour. Kimotema malamu ya président Caleb, ndenge président Caleb azalaka na bato, so alobi apesa yo chance, apesa oka chance. Et en plus eza mpe kimotema malamu te. Eza ndenge nini? Omoni elo mosusu bautilisaka motu mosusu mpe ya bino kojoue te. Elise mwasi kitoko, toloba mpe bakote mosusu mpe positif mpe négatif. A mwasi kitoko, peut-être toaluka motu moko akoki kozwa beauté na ye, koki koincarne mpe role wana. Tu vois, eza te ke role nyonso fo kaka Therese asala yango ou bien kaka mama nani, Charlène Benz asala yango, Charlène asala yango, ou bien Dina nasala yango. Toa mpe na bato oyo bazali fo polyvalent. Eza po président ndenge aza wana, asalisa banzonzi tellement ebele. Bamosusu baojouer par la rock, bamosusu baojouer epai ya Junior, bamosusu baojouer epai ya président Kala. Na semaine moko akotourne ba 12 15 films, tu vois. Donc aza na besoin diversité ya bilongi ya bato. Elongi moko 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 ekota kaka na bapièce na biso ya mabe. Yaka bacréo basala oyo oyebana. Ngai ko, ma chérie, na monde ya nzonzini, franchement, nayebi ke mutu oyo azongisi mpe abimisi Elise makasi ya président Kaleb. En tout cas, nayebi te sono aloba lokuta, mais okoki kopoignarde na nsima bongo te, okoki kopoignarde na nsima bongo te. Nga nabenga tonke yaya na tuni, alobi e yana bakosi. Est ce que nakosenga président mbongo wana mpo na nini? Nga Elise, 30 000 soki combien ozosenga, bazéro na nsima yango te, asimbi yango déjà. 3 millions. 3 millions de dollars. Ah Elise, toza baréaliste ko, to baréaliste. Ata yo moko na vie oyo toa nango lelo bo, esika ni yo kotourneka film, compte bancaire nono eza combien? Nga ata mosusu na nanga yango te. Tona compte bancaire nono nge vimba na mbongo ya Caleb. Yango Elise, oyokaki président Caleb azwaki mbongo ya 100 jours? Ata so ozwi ya 100 jours, eza ya ye ti il faut partager wana ye, eza ya ye moko. Ntango azwi mbongo ya 100 jours, eza ya Caleb. Soki bapesaki, eza ya Caleb, eza te faut partager wana yo. Tozala bato ko, botika biloko mosusu yaka apesa bato kanda. Bato mosusu balobaka na bango to bandolobaloba mabe. Otouche papa ya biso, so otouche papa baesile na oloba nanga te, so otouche papa na oloba na ngai te. Yo touche papa biso, yango nalobi, salanga droit de réponse kuna. So oselinga droit de réponse, nga mpe na oyelo nga nakanga monoko. Nayebi biso déjà, so oselinga droit de réponse, donc ya mpo makambo osali ezalaka te. Longa ba 3 millions na wana. So ozoluka mbongo na nsima kaya, ozwa na yo te. Bokange, bokoti na makata, ndoki, tikele fufu. Eza ya sens te kotraumatize motu bongo. Na ntango azwa ntango na ye, akomaka film na ye, abenga bana na ye, bana ne baza kuna, basolola mwasi na ye, azwa ntango ya kokanzaka efo futa soki 3 millions de dollars na yo. Eza na sens te, Elise. Mama Therese, bokoki bozala na association mwa bato ya théâtre eti, est ce que na ndenge na bango bokoki okutana te? Mosusu ta mosu yebi na Elise te, oyebi yango te. Mutu mosusu ta mosu yebi na Elise te, olinga yeba Elise yango nani afundi Caleb? Qu'on se le dise, mutu mosusu nde aza na yebi na Elise te. Sikoyo Elise yango nani? Po likambo moko tobima kala mingi te, bato moto yango baolobela azalaka ndeni nani yango oyebani na yo te. Soki ozolinga na 3 millions oyo mpenza, ata yo moko bobilakisa wana film yango natana ajoue ndeni. Film yango ezali ndeni? Kaka ezali ndeni. Peshanga mpe ajouaki. Bastar ya minene kutu bajoue na kati. Bato badia mambo ya Peshanga avant te. Na ngai na so nalobi mambo ya esile eza. Kokokisa Elise Peshanga te, donc kombeta kutu te, bakalikili na te. Peshanga ajouaki so bango mbe bajoue place moko, seke aprofite na moto ya bato. Ocomprendre, aprofite na moto, so ajoue na nga, aprofite na moto na nga. Yaya, boni beaucoup, totika biloko mosusu toosala boye. Bapesa bato mosusu baméchant, balobaka te na baTV, baya baloba babêtises ya pamba, eza na ntina te. Ebi zonga motu, retire plainte na yo. Ya bakati dossier. Bakata dossier, mobali ne moto akati, mobali ne moto akati. Oh, boni boye? Kongo eza ya bato nyonso tuti. So yo oyebani na bato, bato mosusu toyebani na biso na bango te. Seke fo biso tokende olala na mamakala neti nga bo nayebani nanga ta na likili te. Nayeba nanga so ofuni nga, seke makala soki bandi otika nanga fufu. Ah, di n'importe quoi. Botika biloko eza bete. To osala mosala moko, oyebi ke mosala oyo moninga oganye te, aoluka moke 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 mpo alisa famille na ye. Babrani baza wana, baroyal baza wana, babilif baza wana, baokola, baotanga mpe na poto. Bana poto mpe bazalaka mpe na bademande na bango ndenge mona. Na bastress. Na bastress na bango. Boka sikoyo papa na bango barendre na justice, afuta ba 3 millions. Ah non, Elise wa motema mabe. Azala na bana te? Ana bana te? Aza na bana mibale. Mwana ona bana mibale. Elise, zala parente, bagrande fille. Pena bana mibale, mwasi na mobali. Mais zala parent no, oza motema mama te. Mama azalaka boye te, mama azalaka boye te. Mama azalaka motema. Balobaka moto aliaka peme ya mama alia mokuwa. Toyebi mpo ani elakisi moto alia peme mama alia mokuwa te. Mpo soki alia mama, mama otala sai na ye. Biso mama biso mwana azalaki so atie bino biloko olia jdt, azopanza, aozwa mpenza luto, aopanza mpo nini moto esala nini, moto emata, bana balia kimia. Yo mama, ndenge nini olinga bana balia biloko na mokuwa? Mama, ndenge nini ozozikisa bana lolemo na moto? Obota vraiment parent, sikoyo bana na yo bakaka mama na bango rendre motu moko ozwa. Est ce que mbongo kale baofuta oliongo na kimia, oliongo na kimia te? Ce n'est pas bien, ce n'est pas normal. Nasepeli no ata moke te. Leki na nga, zonga mutu, zonga mutu, kozala nyama te, zonga mutu. Nafingi yo te, nateni bapropos na nga très bien, nalobi réponse na nga kitoko. Donc en tout cas, soki osali nga droit de réponse nde ekomi mpenza ya makasi. Soki mpenza oke mpenza obanga no wana mpe nyonso, bato bafan na nga mpenza bakokama wabi o Domitile hotel obi yango. Therese makambo asali, Karine Maneso aloba nini boyo? Mama Ndelo ateyaka nga mobali na ye, bavandaka bango bayene. Papa Anise Mbula, mosali na Nzambe makasi na Londres. Ba Therese akoti makambo, nakoti parce que na touche mon père. Papa no aza papa moko, papa na nga oyo abota nga. Ata nakuti na balabala, subi na bilamba, ameli masanga, lango, nakuti bato basangani babeta ye, nakokota bitumba. Me na ndako na oloba: "Papa, osalaki mabe parce que osubi na." Mais yo mo ozo reproche Caleb nini? Na reproche eloko tabengaki Elise te. Ye ta mosusu ofandi na ndako, ozwi ye nzonzingi te. Non, reproche neti boye na ye tournage, c'est pas président Caleb. Ozolanda, nakuta ye nango, papa apesinga bamo. Omonaki moto astressé, esali ye bien te. Yo ofandaki na ndako, babengaki yo ta mosusu na film moko te, mais babengi yo na motu ya kojouer. Elise awa na obengo na film yango joue, nazali na 100 $, naza na 100 $. Pêche pêche. Naza na 100 $ moko awa nakofuta yo. Ozolanda nga, ma chérie? Naa na 100 $ moko wana, naofuta yo. Ondimi 100 $? C'est ça. Ozolanda, naa na 200 $ na ofuta yo. Nandimi neti mopesha osa film ne ya kafu ndenge wana, tokenda okutana na hotel. Conférence de presse kuna, kende te na obela. Nga mpe nayokelaki ekanda na motu. Opoa nini? Sikoyo mo ndeni obengaka te, to basemeki yaka mwasi ndeko na ngai te. Abengi yo te, yo aye mo ya kote nini? Kai mobali nani ezaka mobali soki Ozwi. Semeki na ngai, mobali nde nde semeki na ngai, nde eleki na ngai. Mobali nde mabe, mobali nde mabe. Yo emo ya kote nini? Ya bomeleki na libaya pamba. Yaya, ozomona, nasepeli ti so abi nanga mpe. Yaya, naa na eloko ya futu te, mais nasepeli na elongi na yo incarné na film na nga, o incarné eloko moko na film na nga en tant que mopesa. Alobi nini? Osala nini? Film aleki na nga. Osala. Nosala te, nosala te, nosala te. Nakuta émission moko boye, a babengi nga, nasala émission na nga, bi bafutaka nga na émission. Mais lokola moto yango alekaki na nsima ya motu nayebani, nasala nini? Nalekaki émission ngo. Oui, oleka. Esala nini? Bongo soki Elise oyo ondimaki na yo 10 $ président abengaki oyo apesa yo. Ezala 10 $? Kasi natuni, kasi. Ah, otieka, osignifie yango kaka. Elise, ondimaki 10 $ oyo président abengaki afuta yo yango? Fo oyo bobenga biso mpe bafilm, bosimisaka biso mpe. Question moko ezali, balobi ye afundi, ye alobi, auti oloba sikoyo, ye la star, que la star Elise alobi ye afundi Caleb te, afundi Star Time. Star Time nde moto esali publicité, Caleb abai bautiliser bafoto ne nyonso, c'est ça? Yoka, eza déjà nga nasi nasololi na yo, ma chérie, nasololi na yo, napesi yo accord na ngai, nasali na émission na yo. Émission ntongo yo futa nga 10 000 francs, ekomi ya yo. Non, osala nango eloko nyonso tolingi. Oke funda motu te, nakende koluka publicité moko te na Star Time. Star Time mpo efuta nga en direct? Non, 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 toyeba Star Time ayebi ete Caleb amemi produit na ye oyo asololaki na bastar na ye. Comme mpe bakokaki kojouer, machange bafoto ya bato mosusu, elingi eleka nango. Merci. Ozo comprendre? Donc Caleb amemi nde produit na ye oyo ye asololaki na bastar na ye, alekisi yango kuna, asala nango oyo ye alingi. Elise asaliaki mbongo na ye, afunda Star Time ndeni? Ata bazalaka forfait d'argent, ma chérie, mbongo tolukela yango boye. 200 000, hein? Esuki bongo. 200 000 $. Ouais, esuki na 200 000 e 3 000. Ana poso asomba lopango. Bon, moi voyage, voyage mwana ye na mbongo na voyage mwana barefoulé. Oh, non, moi to refoulé. Mais en tout cas, na, en tout cas, depuis makambo yango ebandi, mwana ndenge eloko moko Thérèse alobi so basimbi papa ba Ursile akota te. Non, je ne peux pas parler de Ursile. Prenons bana oyo Caleb abimisi depuis makambo ebandi. En tout cas, nayebi te, namoni kaka moto ya liboso no Thérésia. Te, ngamba. Il faut être clair. Natunaka ye, awanganaka, tozwaka na yo, awangani. Natuna ye mpenza bona miso bato na matanga na foire no belise makambo noyoka. Matanga président Mundweri wana, ngamona maire na sa nzete atuni. Otoyeya, nakosa eloko wana te, nasala yango mponi nga belise. Balibisa réputation na ngai. Babisa réputation na ngai, Kalebi papa na ngai. Nga belise komekosa eloko wana te, esopa yo te, masali nini yaya? Sikoyo na baréseau sociaux tomoni bafingi Caleb escroc. Bino bato bovanda na escroc kaka mpe. Escroc nani? Bambongo ya bato, alobi azala babi, azalaka batie tie partout, kanda banda oloba ye moko. Astar makasi, aleki bato ebele. Kaleb nde azalaka, naza stable. Et puis ntango mosusu mpe tobima, bato ebele babangaka mpe biso, babanga Kaleb ebele. Nga na oyebisa, babanga Kaleb ebele. Oyo moto akisi, oyo moto aboye, moto aboye. Soki Kaleb azala moto akisi, nde biso mpe tosimba kisi yango, nde biso mpe baoyo mpenza, mpo tozalaka mpenza. Nga nabengaka partout le privilégié de Caleb. Nga nakoya na nga répétition te, mais bakaba barole, bapeti nanga bayebi. Nalai na pongi na ndako ana ya kojoue. Nga na joue la naissance du monstre, nazwa role na Matadi, mais bato bayaka répétition, tu vois. Nana Matadi, petite sœur nanga abotaki, naki etala ye, abi nanga ani lobi fo ozwa voiture, okita awa po parce que role eza awa, yo moto ojoue yango. Ah yaya, eki escroquerie yango, président asala yango wapi? Avandi kimia awa, aza na ye mpete, aza na ye à l'aise, aolala pongi, aolia, amonani nango, tolie, tomoni yango te, tolali. Totika biloko oyo, vie eza molai, toyebi lobi te. Lobi na biso toyebi te. Tobebisa lelo na biso mpo toza na vision ya aigle te. Aigle atala mosika, nayebi esika nini naokende. Ngai nalonga na ndako ya président Kalebo. Bato ebele balonga na bagroupe de bango, bazonga, batourne pa président na ye te. Mais ngai nakei kofutela ndako na ngai keke pa. Mais papa na ngai abengai na ye mosala te. Bakoko ne na ndako to bana na ngai na ndako kuna basala nini? Bakozwa mwa loso, bakozwa mwa kwanga na mbongo ekobima na poche ya Caleb. Ebo mpo elobi naloba ye mabe na sinaki nde toza wana. Bele bato bayebaka te, motu tauta place mosusu oyo alobaka na TV Caleb abimisa ye te, alokuta. Motu nyonso autaka quelque part mpo akoma quelque part. Olandanga mama o ngai na bima nde obima ndenge no bayebeli yo wapi? Yo uta na sinak, babimiso na sinak, oke olobaki yo uta quelque part, uta wapi? Ngai nauta nange pa Caleb, nauta na ndako na biso, mwana papa Anacle, mwana mama Anastasie. Na ye nasali test na ngai na sinak, na joue role na ngai mpe ti lelo boye. Nkombo naloba yango na bemission nyonso nasala bi, nkombo Caleb apesanga Theresa eza nkombo ya chance, po nkombo oyo bapesa ya chance te na mosano na manaka no oye nango oyebana okei sango olanda. Donc bato nyonso babimaka na sinak bauta place moko te, bawutaka kaka na sinar. Et puis série wana mpe Caleb babandaki kozwa bato ya bato bauta bisika bato te. Ye moko formé. Naoyebisa yo mama, naoyebisa oleki na ngai, président azaka kozwa bactere ya bato te na moment sinark ebimaka. En tout cas mpe ntango totiaka mpe toyaka na moto na biso mpe ya mama. Eza lokola bato baolinga badestabilize président, basangani lisanga moko boye mpo basala soki nini. Mais Lise, nasepeli no ata moke te. So nalobi nasepeli na yo, soki nasali kaka mascarade, mais ngai nasepeli nango te. Hypocrisie ngai alinga nanga yango te. Sinaki ndako na ngai, nalinga nanga hypocrisie te. So likambo ezali ya koloba na oloba, soki bana sinaki otilo baye pa président ka bango koloba te, bapere okomprendre mutu. So omoni likambo obomanga Elise. Ezali makambo moku te. Te, to moto ya liboso alobi eza Theresa. Tokosa te, tokosa te. Elise aza te, problème eza nini? Zela na bato batuni so procès ezocontinue. Procès bakataki yango déjà. Caleb doit 200 000 à Elisa et du coup bosali appel. Osomba lopango na nsima Caleb. Yango wana na répondre, bato bazalaki en direct. Non, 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 mama, basalaka ndenge wana te. Yaya, bongo sikoyo ata yo sosala filme, bafuta kokende na 500 te. Alise kokende na kokende na 500 po ani? Ata 200 $. Bafuta deya 150. Biso tozosala batournage na biso, to totourne mpo banani, bamajor bisali de pa bapetite kalu nake na signe mpo petite kalu atuni nga na futa combien, parce que eza caché. Tuna bapeshaka, bakoyebisa biso. Totourne bafilme, oke otourne mpena, bosigne, bafuti yo mbongo mpe ya malongo, ozongi nango mpe na ndako osepeli. Elise baso bafuta ata 200 $ na tournage oyo, osenga motu 200 000 fois combien? Otie ba zéro combien na nsima? 200 $, basi bafuta odeya na tournage. Ah, boni ko Elise, tozala baréaliste. Obonga bomatisa bato batension na ye, tournage osisanga manaka nyonso tu po anini? Omoi ndongo osali bo, kasi otuli na oti otuli déjà, moto abengo so na tournage aza te, otuli mpenza. Ome eza kitoko te, mopesha ata yo moko. Mopeshpesh. Soki ya papa biso yo oloba te, lokola ya papa bango oloba. Oyo oloba ya papa bango pa bino. Papa nyonso baba papa biso. Déjà film ya la fille du serpent, nga jouaki trois personnages, naincarnaki trois personnages. Rôle, oui. Nazalaki mwasi ya président Caleb oyo akufaki, nazalaki kimia, nazalaki na esprit ebandaki kotambola na mosala na biso. Toyebi yango bien, président Caleb ntango abandi sinar nzonzing, ntango abandi makambo ya YouTube, parce que amoto ya liboso abanda babiloko ya chaîne ya YouTube, abengaka biso nyonso na ya début wana. Elise ona nkutu te, alobi na biso, alobi naobanda biloko ya YouTube, c'est-à-dire j'ai pas d'argent ya ofutaka bino ndenge baproducteur bayaka kofuta. Entre nous, Soki tobengani, eza kaka mpo tosentraide. Yo mpe so oza na mosala na yo, obengi nga, nga mpe nakoya, tosala mosala mobongo. C'était ça nde tobandaki na makambo ya Sinak Nzonzing na ndenge ekóma ebele ebele. Ezali sali, toza bato. YouTube epesaka million te, epesaka million te. En tout cas, moi je suis contre bato bazalaka motema moto. Voilà quoi. Nga nayebisa Junior, nayebisa Junior, nayebisa Lewis, parce que makambo oyo bango nde Lewis ayawa ye moto aka moto azotekama na ye te, azosalama na ye, toke kozwa biso moto wa kobambela biso, babimisa ya koma ofisa so. Tozala tempérament moko te. Nga nazalaka mwa chose, nga azalaka mwa un peu, voilà. Mais tozala bato, réputation basombaka te. Ntango avant omata sur scène, bafilme yo, tozalaka na baclause tosala. Si je suis pas d'accord, je viens pas. Yo toboya banini ebele. Oui. Depuis nga nazalaka na yo, yebi nga batraite na Kala makasi. Nini eza ndenge na nga. Koboya nasepeli mpenza. Nakoyebi soki c'est bon, totravaille. So nabi te te, na préféré na travaille na nga, tosiliki, mais na travaille te ke na ye nasali mosala na yo, nasali yango bien te, to nasali yango mpona komozela ata ti na travaille na nana abaki apesanga 100 $, ekoki, parce que contrat na ngai na ye ezalaki 100 $. Soki akei, azwi million na ye. Etali ye. Okanisaki ah soki asalaki, azalaki principal na rôle. Fo nasunga ye. Mais elonga mpe na kosengaka président Caleb dès aujourd'hui, ata azo invité biso na ngai oyo mpe ayaka, aya biso contrat. Président, yaka na contrat, s'il te plaît. Ata na ondima 10 $ na nga. Mais na signe yango. Olobi so nalobi nasala likambo, obimisi ye ngaka contrat nga nasignaki osala ndima 10 $, tartem quoi. Ursile, biso osala Ursile contre Peshanga nde nini kala? Nayebi so. Bato combien, bato combien nanga nana en Afrique du Sud kuna enda oteka baCD, bato combien bajua oyo mosusu kutu bakufa na kati, oyo toyoka te bakefunda Ursile wana kutu bato ebele batourne eza ensemble mpe. Masolo CD, ya masolo ya YouTube te, ya masolo ya CD mpena boteki, CD ezotekama po bato bakoma confondre nana na biso. Omoni bato Bastar en ligne. Voilà. Si ata pata. Omoni, faut toyebaka ke Mais Elika star en ligne. torespecta mpe baprésident. Président Caleb aza escroc te, asololaka neti nga kutu na yo te, ke oza na opération nga na oti obela te boye, bato bayeba ye te. Président Caleb, ba deuxième saison na tosala yango na opération, asoli nanga, senga président, naza vraiment na repos. Président Caleb abisanga: "Je te dois autant." Président Caleb afutanga loka bato nyonso te. Akabaka na ye, papa molamu. Naosala mosala oyo na maladi, omoni ayelanga banotinelanga voiture, ezwi nga, nake na tourne. Et après ata lobi biso bayebisinga ke film yango Ebongi. Yanga nini, nga sisa azwaki wana, nga kozwa, tosolaka yango na famille, c'est pas bon du tout. Merci. Problème oyo Caleb azwi mpo ozala nango, parce que olingi mambo baproduction ebele. Est ce que yo moko mpe deja kobanda so moto aye otourne mpa na obanda omoni te, eza André Mateya balamusi bino? Boyo bakuta point de presse, nga asali point de presse, nga naotoza casting. Ezali casting nanu. Naotoza casting. Adam soso esenga point de presse. Ezali point de presse, ezali casting, c'est-à-dire que avant bato oyo basali casting wana, tobenga bango, bango bakozala maintenir, tosalela bango contrat et après tobandi mosala. Et po boye moyen te, nakobanda nakokasa naza na bamillion na poche kuna, nakende olia yango, non non, c'est pas bon du tout. Et puis eteyaka baprésident Caleb. Eteya mpe bino nyonso. Eteya mpe biso nyonso mpenza, eteya biso. Merci. Le okopesa conseil entre bozala na groupe moko boye wana, comme na ezala nini ya yango wana, bo akoki osala quelque chose te, mopesha. Quelque chose yango ete ndeni? Bo avant babenga ye, babosololi, borécupéré te, babengi ye, babisa récupéré quand même nini ya bosoli à l'amiable, nde ka bosola so boza na makambo ebele ya bamatenge. ATPC benga faye biso mo tocomprendre ke à l'amiable ezala. C'est ça. Faye tocomprendre biso moko ya bilo mosusu ezala kitoko te, mo bilo mosusu, c'est vrai, kombo ekokende mpe ekei, mais réputation eke na ndenge nini? Bien mingi te. Mais bato ozomona lelo, ça fait beaucoup d'années que on parle que d'Ursile na façon nyonso, baloba ya mabe eleka, ya malamu eleki. Sikoyo ere omona makambo ya boye, Ursile, okopesa bato conseil mpona bato bamosala théâtre lelo, ayemba mo lelo asemesre bango na Black Line, nayebi te ke mikobi mo azala o biso mo toyebi ba bamona peshanga. Nayebi si bon siwa story oyebi biso toya Afrique du 2009. Kala. Epako eza na Afrique du Sud. Wana batutu mpo mona Ursile fo pesa mbongo. Nakoti na douche, nga bisene na nani, Dieu m'attend parler par là, nandimaka te kisi ezala. Nga ndimaka te, parce que yana makambo oyo nga na vivre na balibanda. Topakola na bapoudre moko esa elo te. Bato bayebake banda na touti mosika, bobandi Sinak. Biso ezalaki Sinark, Simba, groupe Sans Souci, ozwi ba évangéliste, ozwi ba président nani, obe bakale, Bangalufa, papa Lukuli, nani, oyo bakepe mpona président Muyembe Gauche, ezalaki Tiktak wana. Kala balakisi bato ka théâtre fo français, mutuka na benz. Pobima na ntango wana, pobima na ntango wana ezalaki likambo wana. Mais lelo ekóma nango facile, moto amonaka nana babi, ah, c'est facilité mo eza wana. On a souffert, hein. Vraiment. Pena boye wana nzonzing ezobanda sika. Biso misusu mona groupe Salongo baosala nzonzing, Elomba asali choix ya quelques acteurs, bake batourne na groupe Salongo. Eza te bino nyonso wana ni YouTube toyebi yango te. CD, il faut baexige yo tona baza Thérèse na film oyo nde bamoni ojoue ya lelo te. Sikoyo kala bozala toyoka mamo bo ezala pa titika lwa basérie wana Irsi déjà atournaka, Thérésia, bino nyonso ezalaka. Soki elomo ebimi boye, bato nyonso bayokani, bakozwa su motu te, continue kaka ebanda ozala nde nini? Omoni basérie wana mpe nana ezalaki bapériode ya CD, moto ezali kotekama na bafanatique bazali koexige. Bato na bango. Te, na osomba nanga te. Ya lelo YouTube te. Mpe soki Therese afa asali mabe, producteur mosusu obanga parce que baosomba CD na ye te. Bana poto baboya, babi en tout cas afingaki mwana poto, tosomba CD wana te po Therese ajoue. Mais lelo YouTube eza nango, ata yo boye siwa siwa olekisa kote. Nga mo live bamoko nakomi madame RTG, nakomi Christelle Mwabilu. Voilà, c'est ça le problème. Mais toza besoin kimi ezala, c'est pas bon du tout. Toza bato se mabe eza, il faut kosola. Mais toi, tu as été toujours douce, tu peux faire quelque chose pour Thérèse aza le roi anga déjà toyaka déjà toye. Mais bon. Mathieu Kiti, Vainqueur Bambi. Nazalaka vrai, nga nazalaka vrai. Président Kaleb ayebi nga nazalaka bena président naosala eloko te parce que nga na préparé eloko. Babi oboya otourne na ye, toti oyoka ngo boya bwa nosola te. Nga mwa baolo babona bi ye azalaka mpenza bongo, eketaka caprice, mais eza ndenge na ye. Eza kute koboya otourne na ye. Ye aboyaka otourne, babi aboboyaka, babi yo mpenza oboyaka. Ngabi ye azala bongo, Irsine azala bongo, so aboya eloko ata boyele diversion nango, mupesha oboyaka na yo. Te, mupesha dia balobi ngo mpa Caleb wi mikobi. Na minute oyo, esika nyonso baotianga, ata bafutanga 1 million to tourne Elise, otourne te. Ezalaka ozala bongo. Nga nayebisaka président Caleb. Oboyaka na ndima na yo. Moi ere moko bokotisaka baconflit entre bino baprésident. Nga be Elise auti pa Marie-Hélène, alongi pa Marie-Hélène, baza na tempérament ya bien te. Bino bozwi ye, botie na film. Nga nayebisaka président Caleb. Afingafinga Mayele. Gabi. Mais ouais, mikobi loba mpo na na question moko tuno na mambo wana nyonso. Mikobi loba. Mais oui, nga tuna. Alobi bongo te, yaya. Te, eleka mpe bongo, tempérament alobi oui, baloba na te oui. Yo moto abimisi biso toyeba Elise te, mais qu'on se le dise. Bato bakoma wana direct. Akomi film. Président alobi Marie-Hélène akoloba no eloko te, peut-être elle sera mécontente na sens ke ye aza na motu moko ya mosusu, baantécédent moko bien te. Mais bino opesi personnage mo na film oyo ozalaka, eza film moko tosalaka, bino bazalaka bamama bolinga ba jeune garçon. Tosalaka yango na nini, na Palme Beach. Eza mpena mo ba deuxième, troisième film nayebi ti so eza quantième film boye. Esi président bi ngai te, Lewis. Président alobi bo lelo réunion ezali. Wapi ye Lewis? Azoya te, omonana te. Peshanga yo tourna de, à part de pas sans pas na pas sans souci au début obanda tourner déjà na bango nyonso, à part pas Elombe, pas Marie-Hélène, pas Caleb, mais au travaillant na bango déjà beaucoup tan pe souci koyo elo ni siko sala ke so nga nayebi yo mpenza ya bane so 15 ans yango nayebi yo so oboyi elo oboyi eloko elo ni esalemi bamoko omoni ye, tu n'as pas voulu tourner avec lui à part maman ya banani mpo babi basengaki yo mpenza ke otourne, oboyaki. Makili esimba ye te. Ezalaki place ozalaki nani te, ozalaki ndeko ya Lowi no oyo tozalaki oyo nga nakobala. Oyo kobala Lowi, ozalaki mwasi mibale ya Lowi. Ok, oboyaki e makili esimba ye te. Teresa, Teresa. Yo nde ntango tokobala mwasi boboto yo te, Elise nazalaki mwasi moyibi, omwa makambo suki nde ekenda. Omoni nde makambo mosusu ekenda. Elise azalaka moyibi, abanda koyiba loyi mbongo. Vainqueur Bambi. Ya, mais président, obiki président savant, hein? Akomaka Elise aye avandi na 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 Lowi, Lowi dédommagé. Yango te, yango yo. Isai baseka te. Koseka ndenge asa yango yo. Alobi, oh, ndeko na nga dédommagé yo mama, na ndenge nini? Film mpe totourne bongo nde après abayi kolakisa ngai esi na sepeli na ngai bi. Yo mpo osepela na Ursina te. Naboyaka lisusu Elise. Film ezalaki bongo, titre yango ezalaka nini? Napoze titre nango ezalaka. Nani nga ezalaka Deuxième choix, second choix. La seconde choix, je La seconde choix. Second choix ezalaki ye. Choix liboso. Makambo elandaka na vie bato toyebaka te. Thérèse abi yo opelisa monoko awa. Donc mambo ya Barcelone mpe bakoselaka Caleb. Te, tomélange makambo te, tomélange makambo te. Omoni président ndenge aza wana, président ndenge aza wana, nga mpe nga napesi mbongo mwana nga ya voyage, mais ntango amonaki ke makambo yango ya voyage nano ebandaki na kosameliore lisusu te, abaki na zela peut-être oyo ya ntango ya biposa balobi do bona loba bi te ane koloba te. Barcelone, nga nazwa mbongo ya Barcelone, mais mutu mosusu nde azwa yango. Mama moko moto azali kosalela ye makambo ya voyage, toza explike nga tala eza boye, eza eza boye, eza boye, bayokana na leki na ye, bakoma kotourne place moko eya ndenge moko te na ye. Tomélange makambo te. Elise asali nde film, balingi badédommage ye. Barcelone apesaki mbongo na ye, azozela bazongisela ye. Eya des choses différentes, nayebi te. Oloba bien o. Yango wana. Elise asali film nde Elise nde aza boye neti na Elise mpenza na ndenge ya malembe tosolola. Elise neti nga na tosolola mpena neti Elise. Allez-y, bébé. Na place awuti mingimingi. Auti wapi? Nga nayebi ye na TV te, na TV nga ayebaki te, nayebi ye na publicité Mabiyomba. Wana aza pa Marie Hélène, wana aza pa Marie Hélène. Kolata maputa wana, nayebi ye kuna, mais tovanda lupango moko, nga na ye toyebani bien. So comportement no ozala nango na lupango wana, komoko pa président. Owaka mpa moti lelo. Tozali na kota aseka, tonovanda na seka, ngai na ye na kota aseka wana na veni Selembao. Ngai na ye lupango moko wana, bana mibale, moko na miso akota na ba 17 ans si je me trompe pas, ya mobali akokokisa ba 10 ans, 11 ans. Elisa mpo nga na mwana na 8 ans, Elisa basenga nayebi Elisa nano na boti te. Donc Elisa na bana mibale nde aza na toyebisi, toyebani bacomportement. Sikoyo eloko wana oyo olingi obeta wana, ngai no sikoyo toyebani ke eloko wana eza mpena ya mabe mpo alinga kosela. Non, mais toyoki bozo mpenza fille mo bazala ni Joyce, alobi mpenza ke président alinga autilize ye. Toti corruption nyonso wana, bajunior autilize Elise ndenge akende oteka foto na abe bosala nango nde bolingi. Toti oka bodio te na stade te mupeshelonga. Explique biso. Camarade ne mpenza. Elise abota bana, tabota makambo banda bota bana mibale, le reste esi abota yango. Semeki na ye, oh, mwasi na ye, oh, président mobali na ye. Caleb te. Kimi. Aza mongongo te. Asenga président. Nda malamu. Asenga mpo président aza papa, akoki mpo comprendre ye mwana nga aza badifficulté tant que déjà jouaki epa na ngai etout etout, akoyede apese moi quelque chose. Sikoyo ya ndenge wana, bamontant wana, neti montant wana Elise na asimbango te. Na plasma monene oza nango te, mama. Sikoyo montant wana monene monene. Non, plasma ne me dit pas ça, ma puce. Wana yosombango nsima. O plasma ya vimba vimba. Plasma ya boye wana. Oza nango. Awa okenda na pa mama. Oh, mama pia biso ko biso, mama pia biso. Oh, tosala mosala bien. Ye kasi eza nini, mama pona o mpena bimi akenda eli baopone te bamona mama mona yo. Lokwa isi boye to jour mosusu tokenda ovandise toyese isi fo olongwa awa otika bamama na baya mati aboya ye ka baparent na ye. Muluba biso bana baluba tokenda. Tova tokenda réunion, tovandisi ye, tomati basi na chambre. Alongwa kuna sikoyo akenda suna bamama na bapapa. Ye aza bongo, tokota réunion biso nyonso, abi otika famille te. Mama aza na biso, mamoni bana baluba bakende futa yo mondo, bana baluba bakende futa ndako na pasi, oyebi yango. Mpe so ozongi epai bino oza na sani no batielako biloko, oyebi yango. Bamama baluba bazalaka ndenge wana. Omona ata mosusu mwana botiki kaka vanda lekela mwana nyonsomba mwa bebe, balingaka biloko wana te. Bamama baluba ti lelo omona biso banaka epai na biso so naina zonga anji nshilu dia shima, omoni bango bazalaka bazalaka babama baluba bazalaka social makasi. Omoni akei wana otindaki akende amemi su mama bango na papa bango. Tokota réunion, tovandisi eti na chambre, toyekoyebisa yo olongwa a eza ba 2000 quand même, ba 2011. Ah, ok, nayoki me nakoka nanga te olongwa ah, peshanga. Bana baluba bazala bongo, bakenda bafutela na motu makasi. Bana baluba bafutela na motu makasi. Biso bamama na biso babokolaka biso bien, babokolaka biso, bakabolaka biso te. Ezala baya na bino bakoli, bakomi yango. Biso, ngai nayebisa mama na biso, yo mo moto opesaka bana no motu makasi. Onapesa ba motu makasi ya ndenge nini? Bato bafandi na bango lopango ya tata na bango, ozomona eza ndenge bamama baluba na bapapa baluba bakabolaka te. Ozo comprendre? Donc mais Lise, tozongi Elise, tolongi na peshanga. Mais Lise, luka kimia. Soki kaka président na biso abimisi ata 50 000 dollars, apesi yo, osomba lupango, baescroquer yo mbongo wana, bakoescroquer yango. Soki mpo obimisi yango, tokoluka yo mbongo mpe tokosaleli yo bikoko, topesi yo, baokanga yo. Oh. Baokanga yo. Kyodo Masamba, Florian, makambo eza Tony Koko Kuntwala. Yo olingi otinda mwana mwana poto na mbongo ya bato, eza sens? Lelo oni elakisi ke ya bongo. Baka motu oyo bato obima. Elise, neti Elise, à part la fille, à part modèle, Elise ayebani wapi? Elise ayebani wapi? Elise, nga nayebi Elise na pli epa epa Mabiyomba. Oui, allez-y. Babi yo, yo nde chauffeur. Babi bamisusu mpe bakomi, babi aboti Therese aoloba nini pour rien. Kale babima na baactrice na ye na Elise mpe yo chauffeur. Obososo obima na yo, soki afutaka mbongo bien te, yango oyo osenga 200 000, omema bayokana na chambre ti seke yo moto ondimaki ye aza mutu na makia na mai, seke moto neti nga bona sala kala bambula na mbula, ebongo abimananga te ndenge nini? Telefone ekalami, mopanzi ekalami direct yango, niveau ezwi na plus de mille et quelques personnes en direct.